Mbote balandi romance ke télévision to pesino ba mbote ebele biso église ministère cité de la gloire to yé le liboso na bino cette fois-ci to yé te pona kopesa bino basango ya malamu to yé te pona kopesa bino to ko expliquer bino sujet moko boye oyo ezo concerner bato nyonso mais lelo to yé bongo uniquement pona sujet oyo etouché église ministère cité de la gloire. Déjà je vous rappelle que tozali bongo na avenue Mombele, grande direction Mombele juste na coin numéro 75 epai wapi ezali bongo église ministère cité de la gloire etambami na le pasteur romantique na commune ya Limete. Eloko monene ekomelaki biso na mokolo ya vendredi 3 juillet 2026 juste na principale na biso avenue Mombele. Tomonaki bongo mokonzi ya mboka azalaki na makanisi ya kokomisa ville de Kinshasa la meilleure ville de tous les temps. Na yango banzela ebele ebandaki kosalema banzela ebele bazosala yango mpe bino moko boyebi na baimage par-ci par-là dans plusieurs communes. Ekomaki alors tour ya avenue Mombele oyo ekei direction tout droit kino na Kianza. Elekelaki bongo na liboso ya église na biso ministère cité de la gloire bozomona juste na nsima na ngai. Alors qu'est-ce qui s'est passé? Komona batiaki déjà balimite comme prévu babarricadaki déjà nzela mpe tomipipie elekate parce que les travaux doivent se faire na délai prévu ndenge l'état atiaka ye libeko. Alors ministère cité de la gloire etosaki mpe bandeko nyonso zinazina batosaki balimite oyo batiaki. Juste peu de temps après, par une grande surprise, tokomona bongo d'agent ya urbanisme bayaki bongo kobuka lisusu bamur, c'est-à-dire badéborde hormis balimite oyo batiaki to ya liboso basali tellement scandale. Alors biso presse ya cité de la gloire toyaki bongo mpe tomonaki trop c'est trop bandimi bayebi te bakosambela wapi toyebi te bapriere ekoleka wapi baactivité chrétienne baactivité divine ekoleka wapi na kotia na mboka na biso bongo na lutu totikaki bongo te tolobaki toconsulte bango moko bacadre ya église ministère cité de la gloire mpe baexplike biso en profondeur qu'est-ce qui s'est réellement passé. Est-ce que église ezalaki na banorme te comme le veut l'état congolais? Est-ce que l'église résistait na mibeko ya l'état? Est-ce que l'église etosaki mibeko na état nde motu a exagéré un peu? Tout cela toyebi ti. Alors je vous prie de rester concentré pour tozoyamba bongo le berger trésor oyo azali bongo moko ya bakadre ya église ministère cité de la gloire. Restez branchés. Ok, tozongeli bongo ici sur la plateau, cette fois-ci tozona le berger junior ndenge nayakaki biloko azi expliqué biso qu'est-ce qui s'est réellement passé. Est-ce que église na biso toboni babuki boye bezalaki na nyongo ya motu l'état ayebisaki bino bofuti te to eza nini au juste? Qu'est-ce qui s'est passé la journée à vendredi le 3 juillet 2026? Mbote berger junior. Merci beaucoup Mbote maman journaliste, Mbote bandeko balandi et les gens pour la navigation partout. Le micro c'est le berger Trésor Ifuna. Ok, désolé d'avoir abusé de votre nom, bien sûr, mais ce n'est pas tard. Le berger Trésor Ifuna, ouais, ça peut donner le maïs, à outil à l'église, ministère cité de la gloire et Karamina, le pasteur Romain, c'est qui allait, je dire. Alors, berger, tout le monde y a regret makasi, on veut pas l'église, on veut contempler. Si la casse, tout le monde y désordre, on y est battu. Qu'est-ce qui s'est passé la journée à le 3 juillet? Le monde y l'église besoin de ménager, ou bien il y a un souci, ou bien il y a une surprise. Voilà, merci beaucoup, madame. Merci. Nandingo et Pessibiso, ma côté pour le banana micro naïe. Je suis le berger Trésor, l'un des pasteurs de l'église. En tout cas, nous sommes trop abattus. Nous, le Monica de l'Eminabiso pour le cas de Sayango. Toujours ça, le déménagement de mon côté. C'est juste que nous sommes victimes. Il y a démolition et le Kinabisika. Nous sommes dans un pays où tout le monde est sous ordre. Les gens sont à ordre et à l'idée que nous, l'État, pour que ça, nous, l'État, ça, on a délégué d'ailleurs. Nous, nous, sur l'État, oui. Mais ce qui nous c'est que ça la matin moi ordre mini et que ça la malamu pour l'État. Nous sommes victimes de comment on a mis démolition salam dans des Kubayaki, il y a entreprise que je pense que aujourd'hui nous devons présenter d'abord à Pesa qui dit l'État nous ça le signe de la qui salama
batiaki mpe balimite basali ndenge esengelaki basala balakisi biso. Mais oza surpris ntango bayebaka kosala, ils n'ont pas respecté makambo oyo bango bayebisaki biso efale basala. Basali au-delà ya balimite oyo esengaki bango basala. Ndenge basalaki batraçage na bango, si je peux dire ça, basalaki batraçage na bango okendaki omona 1 mètre kaka. Mais quand ils ont venu, ils ont détruit l'église de Dieu. C'est que juste vous voyez, eza bisika oyo bana nzambe bayaka kolekelela nzambe tokutanaka awa mpona kosala mosala ya nzambe bato baza béni awa baame ezalaka béni. Si je vais exagérer na koloba, l'église c'est l'une des institutions oyo ezali kosunga mpe l'état ya kopesa bato éducation. Biso kuno toza boye, nous sommes encore jeunes. Vous m'appelez aujourd'hui berger, je suis pasteur, je prêche. Baosala makambo ya nzambe tomibengi mosika na makambo mabe ndenge bandeko mosusu basalaka tobengaka bakoluna kosala makambo ebele. Mais on est encore jeunes. Mais si nous sommes na bavoie ya malamu boye, c'est parce que l'église nous a encadrés. Et l'église eza koencadre eza kosunga l'état na kosala mosala ya nzambe pour que bajeune mpe bazala bien orienté. Alors, ntango boza koagir na liboso ya église, il faut kozala mpe na mwa qu'est-ce que je dis, réserve ebele ya kosala te mpe bato balela bayoka pasi. En tout cas, voilà ce qui s'est passé. C'était hier le vendredi. Bayaki awa basali mosala, mais même ezalaki mpe évité. Basali déjà babebisi, et puis à la fin, tant que tozongisa bango na nzela, nde baloba en tout cas de nous excuser. Donc voilà. Ok, tozomona nayebi te soki ok, tomoni bongo le berger trésor olobi babandaki febuka et juste après effet ya kolinga mwa négociation ezala mwa entente ezala mpo bocomprendre le pourquoi ya yango bango bakomi kosexcuser. Par là c'est très bizarre, à savoir que l'état congolais esala jamais eloko en dehors ya plan, barespectaka toujours plan. Bato baengageaka na urbanisme mpona kobongisela biso baconstruction kosala bainfrastructure et tout, bazalaka toujours suivi d'un alignement bien précis. Mais comment se fait-il que baagent oyo baabuser na plan oyo hiérarchie epresaki bango mpo bayana le kodétruire et puis après venir s'excuser? C'est pas bafrai nyonso wana ya baexcuse na bango, parce que là il s'agit d'une matérialisation. Là il ne s'agit pas d'un truc verbal. Je ne sais pas ce qui la bourgmestre a commune à limiter, madame Nathalie Alamba est au courant de tout ça, je ne sais pas. Gouverneur de la ville province de Kinshasa, je ne sais pas aussi s'il est au courant de tout ça. Il y a combien d'agents qui ont massacré contre l'ensemble et puis après s'excuser tout simplement comme ça. Est-ce que vous êtes en consolant bango botina bango, vous vous excusez, oui, mais à qui revient toutes ces charges? Non, on n'a même pas eu le temps à construire les c'est parce que quand ils ont fait ça, on dirait Nakanda, ils ont fait ça, ils sont partis, bon, tu dirais qu'il y a sans voix, tellement que tu dirais qu'il peut émotionner, mais tu dirais qu'il y a l'église, tu dirais qu'il y a on ne savait plus quoi faire, on a subi et puis voilà, ça fait tellement très mal. Quand je parle comme ça, on a des larmes aux yeux parce que c'est l'église qui est affectée, c'est une grande église de la place, et ça, comme nous avons un père qui est très sérieux dans l'œuvre de Dieu. Et bato belé baza béni na mosala oyo toza kosala na kati ya quartier mondele. Voilà pourquoi pas ceux ekemeli biso tokokaki kokanga monoko te yango toyei loba yango de façon que bakonzi bazala au courant de ce qui s'est passé ici, et puis kobelela bato ya motema malamu tala bana nzambe bazotelengana, bana nzambe na miniti oyo bazotelengana libanda place ya kosambela ya malamu ezali te. Yango toyei kobenga bato ya motema malamu oyo bazolanda biso de partout na kati ya Kinshasa na libanda ya mboka baya au secours pour que mosala ya nzambe ezala sauvé, tozoloba l'arche de l'éternel ezotelengana libanda. Moto ya motema malamu, bato ya motema malamu bakoki kosangana, bakoki koluka biso d'une manière ou d'une autre na banumero oyo eza kosafishe na baekan wana ebenga eza numero ya mosala ya nzambe. Le révérend pasteur Romain Tieke, nous sommes ses fils, et makambo minene de écrire biso papa outi ko voyager il y a un jour passé et makambo oyo kokoma. Alors bato ya motema malamu bakolanda biso de partout, tozobelela bakonzi ya mboka. Toyebi ke pays na biso la RDC c'est un pays chrétien. La RDC c'est un pays où quand on est Konzamboka, le président, la première des choses qu'il a fait, il a dit je remets ce pays entre les mains de Dieu. Notre président de la République, son excellence, monsieur Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, c'est un chrétien.
ceux qui bokoyoka kolela na biso botika biso on a besoin de prier. Si quelque part des gens qui sont là effort nous avons choisi la bonne voie, la personne la Nzambe, et puis la Simanabiche devait influencer les jeunes belés. Moi je suis artiste et musicien chrétien, je suis artiste et musicien gospel. Jeune belé bazape na Simanabiche et na nzela mosolo to sala pona makambo Nzambe bazolanda biso ya tika mabe. Alors toujours lancer message honorable. Là, je lance l'appel. Honorable Freddy Benzeke, honorable Jekoko Moumba, honorable Nabiso Kote, honorable Chico Mwamba, Cité de la Gloire, c'est votre église, c'est une église de Dieu, et on a besoin d'Amisungi Nabino, de Makambo et Salamamalango. Donc, je suis un ambition, on a moussala oyo, tous les bandes boyété, la même église en Zambé, et si problème, d'une peu de Zaban en Zambé, faites quelque chose, et ce Dieu ne manquera pas, il y a pas de la Bible pour ça, voilà. Amen. Merci beaucoup, le berger Trésor Fouya. Tout le monde vient le berger à saluer appel, la bâtiment, Bayebi, église, ministère, c'était de la gloire. Ils allaient honorable, ils allaient député, ils allaient ministre, ils allaient le chef de l'État, Félix Antoine, Tshisekedi Tshilombo, la bourgmestre de la commune de Limete, Madame Nathalie Alamba, et le gouverneur de la ville province de Kinshasa, Daniel Bumba, ainsi que tous les autres honorables. On a la candidature, la ville avec des présidents, d'ailleurs, à vous mobiliser, le ministère de la gloire, ils ont un problème, que Sengi Nisuni la ville, chers partenaires nationaux et tant qu'international, Boti Kabiseke, c'était la gloire de Télénami, Nakati, n'a sur le démon à l'image, déjà, ils ont circulé, Nakati, en tout cas, ils ont des autres locales. On ne sait même pas où poser les instruments, où poser la chair, où poser les chaises, les fidèles devront être où. Et en plus de ça, nous sommes exposés au vol. Nous sommes vraiment exposés à l'instrument dans la carte d'Alliance, dans la carte d'Aïtonga et Kende. Et nous sommes déjà aidés, les autres, la Mississi, tout c'est pas ce qui, on ne sait même pas du tout, c'est l'église, on a surveillé les peu de ce qui reste dans l'église. Alors, vous faites la mité Manabino, numéro affiché juste la scène d'Enge, le berger présent en Tikoloba, le révérend pasteur Roman, c'est que le number one de l'église, c'était de la gloire, à Koyambabino, et le peu où le bilan de Rotier, la biseau, en tout cas, et de servir biseau d'une grande utilité. Et voilà, je ne sais pas si vous avez encore un mot de la fin pour conclure ce cri d'alarme. Oui, madame, je veux juste insister, si on le demande, et ça, le toujours c'est le soutien. Parce que même on se soutient les uns les autres. Quand on peut, dans ma campagne, non, que ça peut retourner à l'église, parce que l'église peut faire du il est grand temps, l'église peut essayer du soutien, parce que nous sommes l'église est une personne morale. Mais mokolo ya eklezia ezalaka nzambe bandeko baza kolanda biso ezala basali ya nzambe oyo baza na kati na mboka to mpe libanda ya mboka boyoka kolela na biso boyoka mbela na biso bisoezomani cette video papa na biso aza mosika me pasi eza na motema na biso omona bilongo eza ya kolela pasi eza na motema ezosenga toloba biloko oyo aider l'église de Dieu aider l'arche de Dieu oyo eza kotelengana na balabala cité de la gloire esengi loboko na yo moto ezolanda biso sala bolamu mpona mosala nzambe mpe akozanga te kopambola yo. En tout cas, aidez-nous pour cette grande difficulté que nous avons besoin d'apport d'une manière ou d'une autre. Que le Seigneur vous bénisse abondamment. Amen. Merci. Voilà, c'est déjà la fin. Nous clôturons cette grande émission. Et te donnons un cri d'alarme. S'il vous plaît, pour la mitima. Église de la gloire que nous avons pour remercier à Kabilo du jour au jour. Merci beaucoup. Toujours de la réaction à la bilo. Que mon Dieu vous bénisse. Nganga ya milimo apobongina lokumi asiya ya kitaka eswakitaka na kwemu yawe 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 tawaku eswakitaka na kwemu yawe yawe
tozali kobenga apango ngai ekoki yawe tolingi tokumisa amemonga ngai ya milimo apobongi na loku masi ya yoku yawe tozali kobenga yo yawe ngonga ekoki yawe tolingi tokumisa yo tondemonga ngai ya milimo apobongi na loku masi ya yakitaka eswakitaka na nkemu yawe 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 kawaku eswakitaka na nkemu yawe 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 tozali kobenga apango ngai ekoki yawe tolingi tokumisa amemonga ngai ya milimo apobongi na loku masi ya yoku yawe tozali kobenga yo yawe ngonga ekoki yawe tolingi tokumisa yo tondemonga ngai ya milimo apobongi na loku masi ya yakitaka eswakitaka na nkemu yawe yawe kawaku eswakitaka na nkemu yawe yawe tozali kobenga apango ngai ekoki yawe tolingi tokumisa amemonga ngai ya milimo apobongi na loku masi ya yoku yawe tozali kobenga yo yawe ngonga ekoki yawe tolingi tokumisa yo tondemonga ngai ya milimo apobongi na loku masi ya yakitaka eswakitaka na nkemu yawe yawe kawaku eswakitaka na nkemu yawe yawe tozali kobenga apango ngai ekoki yawe tolingi tokumisa amemonga ngai ya milimo apobongi na loku masi ya yoku